TV Caprice, des fois, tu es dans la Syrie, quoi. C'est donc à Sika, ma soleil à la côte. Les gars, tout le monde, ma soleil à la côte, vous abonnez. Free TV Caprice, dans la Syrie. Et donc à ma casse, Fifi la douceur, dans la Syrie, Bundes, ma soleil à vous abonner. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, dans la Syrie, on a des quatre, s'abonner. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure, écoute, mes libino, bandeko, balandibiso, ya Free TV Caprice. Molobel nabino fifi la douceur na kata Bundesliga. Bon mais ça na kobenga nga bongo, j'ai dit un coucou na boss na ngai gérissant photo Caprice. Bandeko bolanda kabiso fifi la douceur lelo na zongi na retour aux écritures pour na yena makambo ya bonzambe. Yango tolobi tozonga na retour aux écritures pour totali sabana na nzambe to ebana ko sosola ebele. Internet e beta mabe. Internet to me mango lo lenge mo na loba na bandeko. Bandeko, soza problème na yo, na mobali na yo, na fami na yo, na bana na yo, na ndeko na yo. Hey, so ye na ngwe na internet, eh? Na ye bisabino, so memi li kambuno na internet nde na uto loba. Ye ba ango ke biso ba jiji ya internet, eh? Biso ba jiji ya sankaye. Biso ba jiji oyo tolata kamvwe la te soki nzamba la te. Biso ba jiji ya sambiki. Biso ba jiji ya sampapie. Biso ba jiji tozanga mesa. Nyo soto kuti ango na internet gratuit. E biso to rekipera ango pe gratuit. Muta ko fartire biso azate. Donc internet ba kenda nango bongo ya boyo ki baloko mo balobaka internet ez eglise te soko ye ko pesa li solo biso ba jiji oyo to luka to sambisa to kata ba makambu to ko récupérer na yo yango ko banga noté yango soko lingi e ya internet te li solo na yo bombango sukisa ngo na fami potoza wana nde na lobi kabo to ye ba jiji ya ba samesa ba sambi ki bo banga te to jiji li solo zo le kan internet za li solo ya fami. Mais loko le komi na kati internet si biso toza pe na bonzambe to lingate bana na nzambe ba bunga to lingate bana na nzambe sika bazuta ba tambe na bango bazaka na keba keba ba ye bakate nini le kakakati na nababi oya molili ebimaka na mpwasa to yebite na kotika bino bolanda video bomo na soki mama leki mama soki nana tangi kombo ami lobi makambo oyezo leka na chemin de l'éternel na kata fami na bango. Mama leki, toye koloba biso o toza ba panzi sango, toye ko talisa na mama leki kwe, olobi to panza, to panzi video, olobi to loba, toye pe koloba. Me, to koloba nini, poli solo mama leko beti, oke na detay te, opesi biso explication te, loko lo memi ango na internet, zongele la biso po biso pe to comprendre, po biso balandi ya chemin de l'éternel, yande ko mimisha, to comprendre te loko nini mama leki yo lingi koloba. O lingi kolobe la biso, nini, mimisha, azandoki, mama ya mimisha, azandoki, misala mabe na kat na chemin de l'éternel, to comprendre yo te. Po nali solo na yo mama leki, olobi ke, yo tika kabana na yo, nangola, e bana na ona kata luanda, batikala kana maboko ya, mama ya mimisha. Mama ya mimisha, yo na yebo zali, leki na kulutu. Donc, mimisha, akobenga yo, mama leki. Tozolo bela mimisha, ndeko na biso, presentatrice oyo, asala kana, chemin de l'éternel, une servante de l'éternel. Tope si opembote ndeko mimisha, si ke zwa miyo, me, oyo tolingi tozongi sana mama leki. Mama leki, zongela olimbole la biso po topandi me bato ba comprendre te eloko nini olingaki koloba. C'est comme si olobi na kobanga okoti en profondeur ya likambute pe sa biso li solo biso to aba jijite tozanga mesa na babiki na bakaye tanto zui li solo gratuitement to sa ni to panzaka gratuitement te to récupérer yangwane pa mama leki zongi sa biso to comprendre. Problème nini, olobi mimisha, aze pa inayo, bazana likolo e pa ya voisin na yo,
et pas wana ba ye ezali voisin o yazala na misala mabe et voilà voisin wana na misala mabe bango ba ke ko sala soki ki kamaderi soki ba ke ko sangana ba sala famille ba ye po ba sala yo mabe nzamba la kisiyo nzamba monisiyo me okoti na detail te mama leki obeti li solo me ba ingredients ezangi na kati pesa ba ingredients ko be pisi nini ezangi na kati wana po biso pe bana na nzambe to comprendre po biso pe balandi o balanda ka biso ba de retirer quelque chose po jusqu'à là bato ba kolanda biso bazala bazo bate balandi yo lobi bilobela po internet koma nango kaka ozana mwa li solo moko oyo ko beta olingi ba mona yo oyo ko loba olingi ba landa yo be ba mona soki longi na yo oyo ko loba tant que vous avez un peu internet, il faut que vous ayez une explication claire et nette pour que vous tirer une conclusion, tirer une idée dans le camp où vous avez un internet. Vraiment, vous avez une question, Mimisha. Et si vous allez oyo kali solo oyo nga fifi la douceur na kata bundes na zali pe moko servante de l'Éternel na nzela na bozongi na makomi vraiment to comprendre pété ndeko na biso Mimisha si c'est vrai ozala ki na Belgique ou bien ozala na Belgique ndenge mama leki azoloba wana za mama leki na yo yo ka kando yebi mais eloko nini ko empêcher que soki mama leki na yo oyo kotala mama leki na yo oleki likolo otiki ndeko oyaza na se mama leki na yo po yo okome sika mama leki azali est-ce que mama leki ayebaki ou bien ayebaki te to ebete pe ndeko na biso Mimisha atant que servante de l'Éternel esika mabe ezali babombaka esika mabe ezali babongisaka problème nini ezali na mama leki o etindi ke mama leki aleka na media aloba likambo oyo ya fami ce qui est allé le cambo ya famille attend que mosali na nzambe okoki kobongisa ngo na famille te oyo mama le kayo koloba elingi koloba ni toloba ke ndeko na biso Mimisha za na misala mabe mama na ya za na misala mabe ondido yo kofunda me mama le kokoki koloba ngo te et ce qui tolandi bien na lisolo ya mama le ki alors ce qui Mimisha ce qui mama ya Mimisha ce qui pe bandeko na chemin de l'Éternel rapport nini ezali na ndeko oyo papa da Silva mobali ya Mimisha eyo ko sala nini kombo na ye na kati mama le ki ce qui bana na yo bazana kindoki nana pesa bango kindoki beta lisolo te je vous dis bonsoir même quel que soit le pays vous trouvez na pesi bino mbote, mbote mingi, mingi, mingi na kombo na Yesu. Na ba o bazali banda ya mboka na Afrika na Europe. Kombo na nga Janet Makwiza. Nazo sala video oyo. Ezo leke la ngai. Eko leka te paske te yoko komprende makambango. Tango zo luka enemi ya vina yoko luka musika te. Eza kaka bande kona yo oyo bota mina bango. Soki na sali video oyo. Mutu nyo soko zwa video o na WhatsApp. Panza yango partout. Na ba oyo ba yebinga. Kakande na oloba. Doki na vandi na ville ya Namboka ya Belgique. Na ville ya Drogenbos. Doki na zali awa. Na zwa ki tan e beleve ma ya mabonde li ya koluke lomi na Nzambe. Nzambe ya mimoni sa makape. Nzambe alobaka. Le Dieu de gloire. Jésus Christ Nazareth. Aza oyo Nzambo ya Yeshua kate. Oya kufa kine kulusu po biso to bika. Nzambe oyo asale la kabiso ya minene na kokamo azo continue ko sale la biso makambo ya minene. Soki mo moni na sali video oyo. Nazo sala ngo paske ezali kambo moko ezo lekela ngai ko lekela ngai te me nazo lo bana sens ke nazana bana. Bana na nga bazami bale. Ezala makambo bien aimé tant que soko za africain ko comprendre. Na ba famille to uti ezala ba famille moko etondi na sorcellerie mingi. Oyo to bengi kindoki. Na niveau ya poto, bato bako comprendre yango, kaka bato peut-être oza africain, na oyo aza mosai na nzamba ko comprendre. Na niveau oyo na tolobela. Na zoloba ndeko langa zaka na Suisse, kombo na ye Sophia Langa. Mimishi azala ka pe na Suisse, baza na chaîne ya télé Chemin de l'Éternel. Oyo aza mwana ndeko langa. Ba yaki awa na Belgique. Na ye ko yeba ke ba ye awa ndenge nini? Na zuita na nga na zalaki na ndaku, na pase journée na nga yi, vema ya mabonde li, na zaki mpe fatige, na lala ki muke na lamuki, na bimi na balkon na nga, na zwa mamu pepe, na yoki,
Nzamba sali ngolu na yoki voa na ye. Na tsali vraiment attention lito na yoki lisusu. Na boa ki lisu bango ba moni nga tang na tali e pa voisin na nga zala ki angambu na moni bango. Na yoki pe tang ba ofinga nga. Na ki pa kite. Mais na mituni nga bi oh. Est-ce que ça bango ba iko sa nini? Soki ba yaki a pourquoi ba sonner pas nga te. Mais na yeko comprendre. Après air mon sous na bimi na balcon. Na yoki susu voa na likolo, donc na deuxième étage. Tant na yoki voa na deuxième étage, na comprendre que za bango. Na benga ki police, pour na linga ki soki ba yaki, kota langa, ou bien soko di kambo, boko beta porte, boko sonne, bo solone na moutu. Mais tant bino bo bomba mi e pa ya ba voisin, voisin na pa za moutu ya misala, za batu moko ba sala kana bango ba magi. Si kon bino bo sali association na batu, na bo ye bo komeli kuna. Eli kolo ba nini, bande konangaye. Bon pèse la nga réponse, bon yo kanan makambo oy. Vi nanga mobimba na wuta Afriki, na mboka na wute za mboka Angola. Na ya poto na mbongo nanga na tike nanga. Nga ba fu, batika liko fute la nga itike te onde kwa fute la nga tike mutu te. Na boti bana nanga mi bale na pasi, na boko li bango na pasi. Na mona kutu mutu moko oya, oya ya kate asunga ngayi, azala kate. Kwa ya nanga kutu poto, na zoe ba ketan na ngana tika bana za na ndeko na mokuta boya kane ko tika na bana nga me nzambe ya mawa mama na nga zalaki me après nde ngulu moko boye biso ko mutasa ko na poto ndi ba wela ka bana esika nde ba tika la ko baby sila nga bana me nga na zo loba nde ka na zo loba bino boye bo panza ba video o e kende partout chemin de l'éternel o yo mimi chada silva o yo bango ba sala kana chemin soki baza na chemin ya nzambe Balinga ko yana ndako nanga eza chemin ya nzambe te ba ye awa po ba bomanga ba ye ko luka po ba bomanga me na ko kufa te au nom puissant de Jésus li boulo bango moko ba timoli nzamba zo mona bo panza video o ye kende monde entier chemin de l'éternel eza kana mboka na Suisse bo panza ngona ba Facebook bo panza ngona ba WhatsApp Baza awa nde na oloba na bino e pa vwazi nanga na likolo. Ndenge na zo yebisa bino. Mission na bango ba ye po pa bomanga me na zo deklare je ne mourrai pas. Je vivrai. Je raconterai les œuvres de l'éternel. Bo panza video o yo monde entier. Na koku fate. Na za ya nzambe. Na za ya nzambe. Bo panza ngo. Mimi chavandi na Suisse. Chemin de l'éternel, ba yena mama na ye. Po yazan de konangande mama na ye. Nazo le sabino de baza awa baza na mboka na Belgique pa voisine nanga yo kutu, ba yebite. Association, ba sali associé po na nini, moutou ana paza moutou asala kama makamu ya mabe. Nga na indima Yesu. Nga na insepta Jésus Christ comme un Seigneur sauveur personnel ya vi nanga. Alo boko mko ye langai, ya makamu ni naza nyongo na bino te. Je vous dois rien. Je fais l'alliance avec mon Dieu. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Ma kila na Yesu yango ezo koule na ba veine nanga. Eza ma kila ya kindokite. Eza ma kila ya majite. Mais c'est le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Yesu akufa kine koulou supo tengana bika. Ndenge ka na olo ba bien aimé. Moutou nyoso kozo video oyo. Panza yango na ba WhatsApp nyoso. Ti na ba Facebook. Bo ti yango. Jeannette Makouise zanga. Facebook nanga kutu pona sina kanga na kanga ki pona tanga nazo kita ya kobonda na komponya ki tija makambo ebele donc ba banda na tija banda kala koluka vi nanga ba ye ko landanga susu ti awa nde na oloba bazana likolo pa voisin nanga bo panza video oyo bo panza yango kende partout nga la za ensemble na za la probleme na bango te ba komi ko landanga likolo nini Nga na za kuna te. Bo panza video oyo ko tambo la monda tye. Mimish, na sali video oyo. Na zo tinda yango. Kaka ndengo zo yoka. Ndenge na video ndenge na oloba. Mimish a da Silva, mwa se a Silva. Oyo ba vany na mboka Suisse. Mishani na bango chemin de l'éternel. Baza awa na minito ndenge na oloba. Na imeble onga la vandi. Na deuxième étage. Nzamba pambo la mutu nyoso kozwa video oyo boka bola yango bo panza yango que Dieu vous bénisse Internet eze église te so yena lisolo na lobito pesela
Na pesi merci na bandeko onye sobolanda Fifi la douceur na kata Free TV Caprice nga na zalakana na 3 rubriques ndenge na ebisa bandeko na bonzambe retour aux écritures toyaka kobeta masolo soki po yeli biso na coin des artistes na zawana na coin des artistes et soki tolobi na elubu ya ba mama to zape na elubu ya ba mama po mikolo yonde mois de mars tolingi totalisa na ba mama mois de mars metoza na posa ya ba mama o ya ba F minene boleka na Free TV Caprice so oza na témoignage oza na emililo ba koloba conseil benga la douce tokolekisa na Free TV Caprice o témoigner ou bien o pesa lisolo na yo po eba kosunga pe na bandeko na ba mama oyo bazali kolanda biso na Free TV Caprice. Bandeko, ndenka tolobaka, biso toza wana to rekiperaka. Muta ofartirenga zate. Toyo robeta li solo tolobi ndeko mimisha na chemin de l'Eternel. Nde oyo eleki na kati ya fami. Bokolanda video mamale kazo loba. Mamale kolingo loba nini. Zala claire. Olingo explike biso nini. Ko bangate, tomoni pe ndeko na biso à répondre côté à mama ndeko mwasi a sali mwa ba droit de réponse mais eloko nini mama leki olingi olobela biso et ndeko na biso mimisha tant que servante de l'Éternel na uta koloba mais kako limbolela biso pe mokie soki eza possible soki poko répondre te et ezala kaka ndengo lingeli me ba di a mama leki ezotalisa ki on dire kindoki na famille mi salama be mama ya mimisha azali soki azali mama ya mimisha azali ana Belgique ke kotala ndeko na ye pourquoi pa boko ko kite pa mama leki po mama leki azali ki kozela bino bo kita mama leki ateli toyi azo yoka makambu bozo koloba me mama leki baloba ki nini o expliquer te o expliquer biso loko baloba ki te o pesi biso li solo vraiment te kaka baza kuna na likolo ba yepo ba bomangai ngala tika bana na ngana Luanda otika bana na Luanda banani ba pesa bango kindoki ba o ba ye wana po ba bomayo fongola poke po biso ba jiji internet to sambisa. E se pelisa bongo balobi Amanda la fille qui dérange bambote na ye belé. To pesi bambote pe to lobi na bandeko nyoso balandaka biso chuchu na la sulamite balobi la douce obeta kaka masolo na ebisaki bango baleki biso na kindumba kindumba pema ba odoka monde to ke na bino bo siporteza ka bongo bandeko bolanda biso o ezali analyse Fifi la douceur alingaki akota nango po to comprendre mama leki to pandi ba video to lobeli metolingi zonge la biso lisusu talisa biso lisolo benga Free TV Caprice sokoza na oya koloba toko yamba yo olobela biso soki pende kona biso mimisha oza na droit de réponse na makambo yo mama leki alobi benga biso na Free TV Caprice oleka toko yamba yo ndeko mimisha opesa ba detail na yo eza nini en fait ba Congo soki ba français ba lobaka le linge sale se lava en famille o bino bo memi internet eze eglisite toke na onka bongo merci na bande konye sobolinga Fifi la douceur mbote na boss na gérison photo mbote na madame Nuela Magela grand prêtre mère ya yo ba mbote yangwana mbote na biso na ni Gomez mama na prince menga ya yo ba mbote belé voilà balobi petite agouchi ba mbote na ope yangwana. Merci na bandeko nyoso bolinga biso tokutani bongo mbala sima. Bye bye.